Et bandeko balandi ya magazine Compte Rendu Populaire mbote bisika binso bozwami bino batu bozwi libaku ya kolanda biso na magazine oyo mokolo ya lelo na magazine na biso oyo ya yambo oyo tobandi sika mokolo ya lelo tozali kobenga yango Compte Rendu Populaire. Tozali na adversaire te, tozali pe kokipe bandeko mosusu te, mais biso tozali awa pona kopesa bino compte rendu ya maimanso mazali koleka sur le plan politique, sur le plan économique et aussi sur le plan social. Na magazine na biso ya lelo tozali kolobela se ba dossier misato ya liboso tozali kobanda na dossier oyo ezali na Sénat ya mibale tozali kokende na dossier oyo ezali koleka na ba entreprise publique makambo ezali koleka na Sokimbo pe oyo ezali koleka na Onatra ezali ba dossier oyo tokotraite na émission na biso ya lelo tozali kobanda bandeko na makambo ezali koleka na Sénat ezali vraiment soni mingi bandeko na biso balandi ya émission Compte Rendu Populaire na makambo ezali koleka na Sénat. Sénat ezali bongo esika ya basage pe esika ya bato ya mayele o tobengaka bato ya bwanya tobosa na teke mokambi ya Sénat yende azali na droit ya ko remplacer chef de l'État en cas d'empêchement yende muto azali dauphin na ye et bongi Sénat ezala donc bongo ko kambama na muto oyo azali ko lakisa preuve ya mayele pe ya bwanya et jamais na moto oyo akoki ko rendre moto ba compte publiquement boye na likambo oyo ezali posé sur le plan administratif ndakisa mama sénatrice na likambo oyo apozaki wana alingaki ayeba kaka na bosolo nyonso nini ezali koleka na ba dépense oyo ezali kosalama pona misala oyo esalamaki kuna na Sénat. C'était simple. Lokola komelaki Sénat, bureau ya Sénat, ebongaki mokonzi ya Sénat a répondre ye na ndenge longobani pe na ndenge kumami na règlement d'ordre intérieur. Mais ye ajijaki bongo te. Pour répondre na ndenge longobani, ye a préféré ko rendre ye ba compte pe ko humilier ye. Ezali soni mingi. Tozali na posa te ya komona ke bitumba oyo tozali kobunda pona ko valoriser ba mama na mboka na biso lelo yo moto azali na institution monene bongo lokola Sénat a rendre yango a zéro ezali esengote yango na bato mingi pe lelo biso bato tali kolobela population congolaise na kati ya émission na biso bazali kosenga ete bazali na posate ya komona ke un jour mboka ekambama na maboko ya moto lokola président na biso oya Sénat ya lelo pambate yenda ko remplacer chef de l'État mais ce qui comportement na ye ezali bongo et puis ezali mbala ya libosote vraiment bato mingi basepelite basengi na FCC tango yango yo mieux vaut prévoir que guérir tango yango yo boluka moto mosusu bokocha na Sénat pour population congolaise asi alembi wana ezali bongo dossier oyo to zalaki na yango pour na ko pesa bino Compte Rendu Populaire na makambo ezali koleka na Sénat. Dossier na biso ya mibale ya makambo oyo ezali koleka na Sokimbo tobosa na te ke ba entreprise publique nyonso oyo tozali komona ezali ba chose publique ezali ya biso banso tozali bakolo ya ba entreprise wana bato bazali kokamba yango ebongi bapesaka biso pe compte rendu ya makambo ezali koleka kuna lokola bazali kosala yango te magazine na bino eye Compte Rendu Populaire oyo ekubanda kopesa bino makambo nyonso oyo ezali koleka na ba entreprise wana lelo oyo tozali kobanda na kaya Sokimo pe tokosukisa na kaya Onatra tobandi nanu na kaya Sokimo bandeko koza na entreprise lokola Sokimo ezali esengo mingi pambate Sokimo azali ko regorger ba potentialité ebele c'est vraiment une fierté
ya kozala na ba potentialité lokola o sokimo azali na yango. Bomengo o ezali na sokimo ezali kobenda ba jaloux. Bato mingi bazali pe convier sokimo. Pamba te sokimo azali vraiment na bomengo ebele. Bazali même ko convoiter yango. Soko okei na nord okokuta ke sokimo azali na à peu près 1 511 000 tonnes ya ba ressources présumées. Ce qui peut bokei na sud okokuta ke sokimo azali à peu près na 26 tonnes d'or ya ba ressources présumées. Mais comment le lengeni ni société ya boye bato bakoki ko totaliser aujourd'hui plus ou moins 80 mois ya ben paiement. 80 mois ya un paiement. Moto ko vivre ndenge nini? Mingi bakufi batiki bamboko na bango. Mingi ba perdre ba mabala na bango. Mingi ba perdre bana kaka pona ba un paiement o ezali na sokimo. Kasi mabe uti wapi? Soki tubandi kolanda mabe sike uti ti lelo bandeko. Tongo ekotani ala biso awa. Bakonzi asika o bazana na sokimo. Ba monike il y a une possibilité. Dans chaque chose, il y a toujours une brèche. Même ce qui va limiter ezali, il y a toujours une brèche, il y a toujours une voie de sortie. Ba monike ya solo. Ba contrat mososo basinyaki. Lokola contrat basinyaki na Kibali Mining, contrat wana clause moko ya épuisement des ressources eza na kati wana te. Clause wana ezalaka na ba contrat nyonso. Mais na contrat basinyaki na Kibali Mining, clause wana ezate. Kibali Mining, société wana azali ko sala ba chiffre d'affaires soki to bosanité soki to mikosi pété to moni tendegi to ko kolobala na conditionnel na lingala à peu près ba milliards de dollars. Mais o yazali ko pesa na sokimo ezali ya malonga te. Ndeko omona wapi yo ozali na nzete ya manga na lopango batu bazo ya bazoboka ba mangolo bazokoma ba mvwandu yo moko kolo nzete ya manga ozozo ata mangu moko ata ko polate ezalaka na mboka moko te sauf en RDC. Nous sommes pour nini parce que nous avons eu des chefs compliqués. Nous avons eu des chefs et des ministres au beke kaka pona mabumu na bango. Ya ngwana ngai sacrificateur na bino. Sylvain Mwamba na benga bango ko azali ba politicien ya type digestif. Bandeko sokimo ezali bongo na pasi. Kibali Mining azali prêté à kondima clause wana na contrat. Alors que clause wana ekoki permettre na sokimo azwa kata 1 million de dollars pour na komaka ko sala face na ba besoin na ye. Mais bakonzi ya sokimo balali pongite. Balobi bon. Poto se relancer normalement, ce que l'État congolais a payé c'est 50 millions de dollars. Société oyo lobby bato bakonji mateke yango ndeza na pasi boyi. Mais l'État va pas payer 50 millions de dollars. Bazeli ezali koyaka kate. Bakonzi pe balali kakate. Balobi non. Toluka mesure mususu. Bakanisi balobi mais bato nyonso bakenda koluka mbongo wapi? N'est-ce pas na bourse? Balobi ke biso pe tour oyo tekende koluka mbongo wapi na bourse. Bandeko ebongaki te bakonzi sokimo bazwa résolution wana ekokende koluka mbongo na bourse. Bandaka ka bazwaki mokano ya kokota na bourse bitumba ibandi. Nani azali mokonza sokimo mokongo non. Ba notable ya Ituri balobi jamais mokongo ko diriger sokimo. Quel tribalisme o ezali ko négliger be effort c'est ce quoi sala na mboka oyo ya ko unir la RDC. Quel tribalisme, quelle bassesse. Ce qui te bandi makambo oyo ya ke natif fa diriger sokimo alors babenga pene Congo a diriger SNEL. Babenga pene Congo a kende ko diriger Webeka. Babenga pene Congo a kende ko diriger CVM. Bibazo muyomba kende ko diriger CVM. Quelle bassesse. Pourquoi bazali ko zongi sabiso na makambo ya ba 1800 alors que tout allez déjà na temps moderne. Bandeko bitumba nyonso oyo kaka pona nini parce que bakonza sokimo ba décider ba kote sa sokimo na bourse. Ba moni ke sokimo alingi kozwa une voie de sortie. Ba travers sokimo balingi ba sepela. Ba notable ya Ituri balobi jamais. Ba sali déplacement ba yeti na Kinshasa awa. Ngai kutu na kanisa kike ba ko dénoncer ba rebelle ya Kodeko o bazali ko incendier ba village kuna o bazali ko yiba ba minere kuna bango balobi non démarche na bango
pas question comment on a Congo à la tête ya Sokimo. Mais mon tongo peut pas ko benga mo Congo. Est-ce qu'azali vraiment mo Congo ya solo? Quelqu'un a bandi na Ituri banda 25 ans, azaki déjà kuna. Aboti bana na nyon sopeka kuna. A adopta même na mwana moko ya kuna atangisa pa abalisa ye. Culture na ye ezapeka ka ya kuna. Bandeko RDC ebongi ndenge wana te. Ebongi ko sauver Sokimo. Ba possibilité ezali misato. L'État bocha pression à l'État congolais, au lieu bosenga ka démission ba konzi, bosenga na l'État congolais a payé 50 millions de dollars na Sokimo. Ata par tranche. Sokimo akobanda misala na ye ya ko explorer pe ya ko kende ko tinda mboka na ye vraiment pardon société na ye na production normale. Bande ko Sokimo ezali société ya ba notabilité. Ezali société ya RDC. Biso nyonso tozali ba kolo société wana. Tukoki kolobela yango tukoki pe kobunda pona société wana ezala relancer bato basala kuna bazeli baya na biso ba papa na biso ba leki na biso bana na biso basi na biso basemeki ba papa na biso bandeko tukoki ko négliger société wana te pamba te la force d'un pays c'est d'abord la production donc ebongi basimba Sokimo et produire pour bato bayeba na kosepela bacha pression na l'état congolais na gouvernement. Oui, ils allaient kambama plutôt la majorité à FCC va payer 50 millions de dollars. Na Sokimo pour Sokimo est tellement pour Kabango FCC bazala la base. Ya makambo nyo seleka ki na Sokimo. Alors bango pel ko bazana na possibilité année oyo. Pour na 2023 to éviter bo profiter na année oyo bo se ressaisir. Bo se racheter ba luka possibilité ba pesa na Sokimo. Et tellement le quoi la chef de l'État congolais azali rempli na volonté ya comment na développement ya mboka na yena misoboyi kaka panda ke pardon kaka dira mandat na oyo alors gouvernement abi mesambongo pona ko sunga Sokimo 50 millions de dollars ezali gravité pona ko pesa na Sokimo et se relancer mais tobo sana tendeko ba contrat o ba signaki ba lebita ke ba ndile ba contrat wana mais ba clause oyo zangaki il y a une possibilité. Pourquoi bango bastala nyosana bastala pe ba vena pona nini? Il y a une possibilité ya ko revenir autour d'une table. Vous allez lancer appel na ministre du portefeuille Clément Kwete. Zongisa yo muto zali na charge d'administration. To boyina to chaba to ministère ya mine. Sokimo na kibali mining bazonga autour d'une table. Ba cha clause wana ya épuisement des ressources. Clause wana e ko permettre Sokimo azo akata 1 million de dollars pour s'en sortir. Bandeko, ba notable ya Ituri, bana ya Congo, bo appuyer ba effort ya comité de gestion ya Sokimo ekota na bourse. Sokimo ekota na bourse ekoki ku réussir makambo ebele sans koluka mindondo. Wa ezali contre rendu populaire. Ya kubomba awa ezalité. Tokobanda ko pesa bino makambo maso ezali koleka na entreprise. Wa ezali koleka na niveau ya politique, po ezali koleka na société, po yango nde émission oyo estalami pona bino pona dossier ya Sokimo pona lelo to sukise lango awa mais prochainement tokozonga na ba détail ebele tozali koyebisa na bandeko na biso nyonso baza kolanda biso boyeba ete émission oyo tozali capable ya kosala ngo pe na ba invité sur le plateau mais pona numéro 00 ya lelo to sepelaki to tourner na ngona nuboye to pesa bino logique na yango mais na émission na biso prochaine tokozala na ba invité oyo tokozala na bango sur les plateaux. Bande ko balandi ya magazine contre rendu populaire to ti ko sili sawana na dossier ya Sokimo to kote sikoyo na dossier ya Onatra. Nini ezali koleka na Onatra? Bande ko nangai. Onatra ezali entreprise ya l'État. Entreprise commerciale ya l'État, ezali entreprise na biso ebongi toyeba, boyeba nini ezali koleka na Onatra. Mais na liboso, laissez-moi vous dire ceci. Cette entreprise vers 1970, na 1970, Onatra azalaki à peu près na 18 000 agents. Na zone va bien 18 000 agents. Wana tozali na 1970. Bandeko, suite ya ba révocation, ba démission, ba décès, na ba kaya ba retraité, na vers 1990,
ONATRA a commis qu'on s'est retrouvé entre 12 000 et 13 000 agents. Les lots, ONATRA azalika kana plus ou moins 6 000 agents. Bande ko toyebi était société tant ezali ko sala. Surtout que les sociétés commerciales et bongi chaque jour société wana et enregistré ba amélioration. Tant en 1970 société oyo ezali na 18 000 agents. Mais bonga qui les lots ezalata plus de 20 000 agents. Plus de 25 000 agents. Parce que bonga qui les lots société ezali na mbongo ebele. Mais contrairement à makamudenge sala makana gestion rationnelle, ONATRA ezali kozonga sima. Ezali kozonga sima. Ezali kozonga sima. Lelo ONATRA a comme na plus ou moins 6 000 agents. Bande kona 6 000 agents wana. Parmi bato bakei, ba technicien ebele, ba cadre bazaka kebele, ba directeur ebele, mais ba technicien, ba main d'œuvre ebele bakei. Société moyen mosala esala manasoso malamo ezate. Yango ba konziyam ONATRA actuel. Ba senga kina ministre ya portefeuille. Ba sali yango lokola ba bandité. Ba engager bato. Mais pour éviter makambo ya tribalisme, na clientélisme, ministre ya portefeuille plutôt, lokola ye pas ali moto ya bwanya mo kambi vraiment ya malamu oya ye na portefeuille tour oyo. Alebi non. Bon privilégié ko zabanani ba stagiaire. Ba stagiaire nyos oyo bazaki na ba département technique ya ONATRA. O bazaki bisika songolo puisque ba technicien nyoso bazu bango en bloc. Ba engagé plus ou moins 2000 ba signer contrat. Pona nini pamba te bazana posa ba technicien. Bazu kaka o bazalaki wana. O ba kokaki te ba sali recours na ba basalaki stage wana. Po ko mateko non bazu kaka ba te kolo na bango bazu basongolo bazu te. Et ça qui pour faciliter mon salaire pour mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mais quand on a triangle, la difficulté est de l'écart ebele. Pourquoi la difficulté est ebele? Mingi baza ko loba on a travaillé à 30 millions de dollars à basale na ngoni. Oui, bata ko zambongo ya solo. Mais basale na bongo wana nini? Mukoko nyokwami. Mukoko il bongi aleka a expliquer bato. Aibisa bato vérité. Il y a makambo et les cas qui entre un ministre, il y a transport et à l'époque. Ni les cas qui entre Moukoko et ministre à transport à l'époque. D'autant que comme on a José Makila, ni les cas qui Moukoko Bungal à l'écart à la vérité. Ba azuna imbong, mais ba rubrique mingedra qui respecté. O lembongo sala mosala ndenge longo banaki na plan, na planning na bango, non? Mbongo komo kende na ba besoin mosusu urgent. Oyo bango moko ba inventaki. Oyo ministre aza komona ki yango des priorités et déranger programme ya relance ya ONATRA. ONATRA mwa ese relance ezate. Ndeko tozali kopesa longona mingi na ministre Ruberwa. Likambo oyo batikala koloba yango te. Mais ngai sacrificateur na bino Sylvain Mwamba. Lokolo nazale journaliste d'investigation na kenayo ko découvrir likambo oyo. Soko ezana motelelo a sauver ONATRA ezali ti lelo komekana nuko ezali Ruberwa wazali lelo ministre de la décentralisation. À l'époque Ruberwa kenaki kwa semaine intérim. Kaka natango mukia kwa semaine intérim, il a apporté une solution. À l'oukin à gauche, à l'oukin à droite, à cette solution talibi. Non. Situation dengue comme boye ONATRA ekokoma ekoyi ekozala passe mingi pona mboka na biso. Alors, Ruberwa a sali politique moko. A sengi na gouvernement congolais. A pesa qu'à chaque fin du mois, 2 millions de dollars na ONATRA. Pour ONATRA, emeka ko vivre, emeka ko tenir, ti ba ko réussir, ko produire bango moko, pour basa la face na makambo na bango nyonso. 2 millions de dollars wana. Ya ngonde sunga ka ONATRA. Pourquoi na lebi ya ngonde sunga ka ONATRA? Bandeko société oyo. Ils allaient na masse salariale. Il y a plus ou moins 3 600 000 dollars. Ce qui va la recette est belée, 4 millions de dollars. Mais ce qui va la recette 4 millions de dollars. Masse salariale 3 600 000 dollars. Au salaire de l'année. Non, et Kokoka, pour que tu aies 400 000 dollars. Mais et ça, de l'autre côté. Parce que frais de fonctionnement, il y a ONATRA, ils ont plus ou moins 1 700 000 dollars. On a quelques frais de fonctionnement. 1 700 000 dollars.
et bongo ba makambo mosusu bo kende wapi. Mais heureusement Robert a une solution. 2 millions de dollars baza ko pesa na Onatra. Ezali kosunga sérieusement Onatra à se remettre. Alors, koya ya ba jeune o nyonso yo baye na Onatra. 2000 jeunes no yo engagé na Onatra. Contrat to vérifier malamu ce que ezali à longue ou à durée indéterminée ou à courte durée, mais to kaki za contrat à courte durée ko za la paix renouvelable. Ce qui va saler mon salamu malamu. Ba produire malamu. Chiffre d'affaires ya Onatra et komata Onatra et ko se remettre. Onatra que se remettre pourquoi? Parce que Onatra le les a dirigé na fils maison o aibi ba difficulté à Onatra ndengezali. Aibi makambo sa Onatra ndengezali. Bazali vraiment kubunda pona ko remettre Onatra sur la voie. Ko remettre Onatra ezonga Onatra o ezalaka. Kasi koko so ezali mingi. Tant que ezali ko lobake basa salarial ezali à peu près à 3 600 $. Mais il faut bien comprendre que 3 600 $, wana, ils allaient pas nous foutre agents actifs kakate. Il y a aussi des agents inactifs. Bateau bazo retraite kala. Bapesa bango mbongo ya retraite. Alors on a continuer ko foutre bango. Ce qu'on s'engage enveloppe ya bateau wana, baza déjà à peu près na 1 200 000 $. O bazali ko pesa bateau bazo ba retraite, ba vanyi na bandak, bazo sala la société, mais le col ba foutre bango bambongo na bangote, on a kende ko pesa bango, kende azo continuer plutôt ko futaka bango. Tant azo continuer ko futa bango, c'est vrai que salaire wana e bazo longola quand même transport parce que bato bazo ya mosalate, prime pesate, mais so basangisi yango izo sala 1 200 000 $. Donc ce qui l'État congolais pèse 2 millions, 1 200 000 $, déjà ils ont qu'un pour nous foutre à retraité. Pour ceux qui vont foutre bangote, ba papa wana, naïbi tout ceux qui vont la pondi malam. Alors bandeko, bota la situation actuelle ya société na biso oyo nazali ko benga Onatra STCP yangwana situation na bango yangwana. Alors contre rendu populaire ezali émission oyo salami pona ko pesa bino ba situation oyo ezali ko leka na ba entreprise, ba situation oyo ezali ko leka sur le plan politique, ba situation oyo ezali pe ko leka sur le plan social. Pona lelo bandeko balandi ya magazine contre rendu populaire ezali émission ya biso ya liboso ya contre rendu populaire na wuti ko yebisa bino ke émission ezali ko ya tokozala na ba invité sur le plateau. Pona nene ba invité ndakisa na émission na biso prochaine tokolobela makambo ezali ko leka na ministère ya commerce extérieur. C'est normal que sur le plateau tous ala tana conseil en communication ya ministre pona ko expliquer makambo ezali ko leka na ministère ya commerce extérieur. Pambate ce qui a ayete biso tozali capable ya kuluba makambo nyonso ezali ko leka pona sans ye. Mais ce qui peut emoko za na plateau et que vous allez esengo mingi pour contre rendu populaire et pesa pe elengi na yango na ndenge ezali na ndenge makambo plutôt ezali koleka na kati ya entreprise, na kati ya société pe na kati ya politique na biso. Bandeko balandi ya magazine télévisé contre rendu populaire pona lelo to soki awa e bongo to pesi longonya mingi na équipe technique bo landaka émission oyo ndenge longo bandi bo critiquer pe yango bo benga biso toujours en cas de besoin et prochainement tokozonga na manière moko ya malamu lisusu koleka ndenge eleke lelo botika la malamu to monene bongo na émission prochaine.